balanga o Gims rumba Dadju rumba et nzambali mbisanga yi devi boepe na yibi na bango te Bobet TV Dadju na Gims ngai nazo tenir bango rigueur ya gravité kopesa bango ba passeport diplomatique j'ai rien à voir avec mais baza ba ambassadeur ya musique nini ya rumba congolais rumba nini Dadju abeta rumba nini Gims abeta rumba nini Dadju abeta rumba nini Gims abeta sikoyo Bobet TV na yo va na raisonner tina lobi ya eza faute na bango eza faute ya chef de l'état il est incapable ya faire la différence ya R&B na rumba soka pesa ki bango ba titre wana po ba betara R&B ba linga ba zwango to linga pas to sepela bandeko na biso bazui ba ambassadeur ya R&B na biso libanda bono rumba o bango ba beta te Bobet TV na jana na yebi kombo na ye azaba ba tata na biso akala mais jana na musique ya Congo na yebi te so to robeta ko mo jana na to beti papa mba to beti jana na to beti vie na biso be volo ko to beti jana na to beti ba vie de fa to beti jana na c'est du n'importe quoi Bobet TV si c'est que a passer vie politique na yo bimba na limité ale bino boko no za statut boko no bomba ko na sele pour sele ko na razamba siko sika bango basali statut wana po kabila na kata tala kango to nani Bobet TV to beta masolo ya élection Congo est-ce que to ko tanga ka Moïse Katumbi na makambo élection na biso vraiment ya Congo tout temps atteindre parce que il est pas un candidat non nga na préféré Moïse Katumbi que nous postuler na Zambie na famille ya mama na ye ba ko voter soka Monique Zambie za mukia ke na Italie bande ko tatene baza kuna ba ko élire président de la République na habité na Italie so baza na président de la République mais ana ko to boyi makambo ya ba étranger tozali na kabila rwandais awa nyokoli biso lokola tokufa toye kozwa mwana ya papa na biso Etienne Tshisekedi wa mulumba toye na awa ye kutunde toyebi te soka linga ke na biso wapi mais Bobet TV soki eza vraiment ya solo Chilombo tika makambo wana soko lingo pesa aéroport Kombo kenda tana jimbele na tonga aéroport mo na mbujima ikuna ata na kananga apesi Kombo Tshisekedi muto boya azate tako ba kolo batikela biso Bobet TV bandeko bakufi na este wana kuna muto abomi bango ayebani eza ba occupant ba Rwandais bakoti babomi bandeko na biso ba Congolais Kagame atindaka bango awa na Congo babomaka ba Congolais po batuti ba remplacer bango vous comprendre soki toyena oyo esalami na Matadi Kibala eza irresponsabilité ya l'État veut dire que le pays est gouverné par les irresponsables. Bobet TV la reine du média suivez tous Bobet TV avec Bobet TV ne manquez plus jamais aucune actualité. Merci beaucoup Nabino Bozuli Bako Kolanda Biso na chaîne Nabino Bobet Télévision. Merci Nabino Nyoso bo se confier à Biso. Merci Nabino Nyoso bo pesa biso confiance voilà. Merci Nabino Nyoso bo s'abonner non s'abonner au fin la cloche de notification pour ça que vous manquez belemate au tout ça dans la chaîne Biso Bobet Télévision. Aujourd'hui nous sommes là avec Katumba donc avec lui trouver Tamasolo parce que il y a là il y a bana au bazan la kati il y a UDPS le peuple avec Valentin Moubaki qui est le président donc trouver Tamasolo est-ce que Valentin Moubaki a à postuler cette fois-ci donc Masolo ko beteze belé to tu comment mande ko na biso ba kufi et belé na moment seulement il y a 2 jours bande ko belé ba kufi to yoki lisusu que il paraît que aéroport international ya Njili ils ont changé combo donc Masolo eza ko bete belé to ko yoka to bana nous position na yeso makambo na nyos et puis sur le plan il y a makambo tote komona ba pesi na ndeko na biso Gims avec Dadju ba passeport diplomatique donc baza bato baza ko représenter la musique congolaise à l'étranger to éviter par rapport au nini bango ba betaka rumba te on ne sait pas donc tokoyoka point de vue na concernant makambo na nyoso ndeko mbote ndeko mbote na bandeko nyoso bazolanda mbote mingi boni santé mikolo ebele ya tomona nite nazali santé za toujours na ngolo ya Nzambe toujours continuer pour vivre toujours na Congo na biso mboka malgré kufa nango déjà mais toujours vivre toujours mboka kufa biso batoza boye mboka kufa ndene mboka déjà babumba ngo pati lombo na lodja soki na mboka batetela kuna abimboka déjà kufa donc biso to vivre na mboka déjà kufa. Boni président Valentin Moubaki. Président Moubaki, il se porte toujours à merveille. Il
il est chez lui à Limba. En tout cas, ça calme vraiment. Mais toujours quand il sous-souté, apparition, alobana makambo ezo salama, attaque ezo salama na Estambo Canabiso, aza ko se prononcer pourquoi liembongo Tony. Président Mubaka azala muto opesi mbongo aliati. Le président Mubaki makambo sozo le kana est wana. Président Mubaki aloba yango déjà tozalaka na kimia te na mboka oyo tant que tozala ba institution ya makasité, tant que tozala ba institution légitimité. De alobaka yango déjà to banomona babiloko wana. Kagame na Museveni babando sala musala na bango bazo sala na est ya kobomaka bandeko ba congolais tilelo. Des autres ya Assemblée nationale paix à lobby paix le côté. Des autres de l'Assemblée nationale est-ce que Mubaki faut le makamboli kana Assemblée nationale? Est-ce que tous à l'Assemblée nationale na mboka o? Ouais, ils ont présidé par le président Mboka. Un tout petit groupe de troubadours bavandi wana balia rambonga l'état ya pamba ya ofélé aujourd'hui l'Assemblée nationale. Bango basale loni pour le peuple congolais. Batu nyonso bazaka wana bango nyonso 500 to banda na koko mboso tina se. To benga bango ba honorable par rapport à quoi basala nini? De bango nyonso tout zuna ba papa Molière ba koko mboso bande ko Eliezer bango nyonso tout depuis tant malonga za kuna. De ko Eliezer aza moko ya bino ya bande ko UDPS te ndeko Eliezer wana tikalo za muto UDPS atambala moko te. Ndeko Eliezer aza muto ya sedisaka ba opportunité Swe Kabila zali a akosi kosi Kabila titi ta fingale bazo pakola ke ko toase ndomo la ke ko se retrouver na l'Assemblée nationale. Alors qui peut élu le député le mieux élu dans l'élection il y a année passée en fait. Mais Babiloko ceux qui ne Eliezer aza ko se retrouver dans l'Assemblée nationale il est là parmi bateau basalaka vol électoral, escroquerie électorale. Ndenge Basile asalaka aye ko yiba peuple akosi bino po joa kaka bavoix akosi bino po joa kaka bavoix donc azu bavoix ke kuna commencer na ngo oya lingi azwa palissade. Voilà ndeko Katumba to yebananu est-ce que le président Valentin Mubaki a causé la candidat à élection 2023 ou pas? Oui, ceux qui de l'élection en 2023 c'est les candidats potentiels à Congolais les la président Valentin Mubaki. Nandenge nini? Nandenge que président Valentin Mubaki yenda za crédible jusqu'à présent na ba politicien na biso à Congo. Président Valentin Mubaki soit candidature za poto que sakana za poto gagner en auto gouverner Congo. Qu'est-ce qui prouve que ça crédible? Président Valentin yo ka président Valentin ba makamba pamba. Yo ka déjà Valentin Mubaki na makamba pamba non. Valentin Mubaki il est le seul et l'unique politicien ou hasard crédible jusqu'à présent. Au Congolais pas José la toujours andi mutu alolenge wana to tient au sommet à l'état. Président Valentin Mubaki azara na service ni ya Rwanda ni ya Uganda. Le coup la politique tout wana bango a na majorité na opposition et belé bana misala ba Kagame na ba Museveni. On a na mara ya ko chaka batabongo sommet ya ba institution na biso ko ba servir ka Rwanda na Uganda non. Mubaki ko yona pas servir Congolais en tant que président de la République démocratique du Congo. Mais avant Bazala élu, avant la population est élue bango et ça n'a pas boyer le mbo kitoko pour sa assurance na population et après dès que mutaza place wana de tout bien mécanicien changera bon est-ce que vous appelez les quatre ce qui le président Valentin Mubaki a eu poste wana ya cause les premiers citoyens RDC. Non, président Valentin Mubaki azana nous avantiger te le quoi ba politicien musutu wala bongo ya ba avantiger non. Ozomo la politicien abandaka da ko yiba na poto abandaka déjà ko yiba na poto moyibi abandaka da ko yiba na poto azaka na poto akendaka kayute akendaka pa ite moyibi ozo kanga te mnaza ko utiliser bien moyibi na poto akota na ba magasin zo yiba afalsifia akenda ko falsifier ba chèque abatu ba yiba kana banki bongo so bozu mukonza bongo na mboka bongo ya malungu ozalate. Ce que le président Mubaki Luka na makambo na surtout azalakate. Le président Mubaki Luka na makambo na surtout azalakate. Est-ce que bon à kofuta kuna pona postuler la présidence à Ozana on parce que toyebi président Valentin na minute on dirait côté un bon ezamo kokoso. Bongo ba osenga kuna na seni ceux qui wapi ngo ba kosenga mbongo ngo wana biso na IDPS les peuples européens to pesa ma cotisation mensuelle ndengeni. So ba seni 100,000. Biso to ana plus de 100,000. Combattant. Plus de 100 000. Il y a des gens qui ont candidat ou la campagne qui toko.
po aza na parti oyo efanda pembeni ya Moïse Katumbi pembeni ya nani président actuel en fait ye pe bandeko UDPS bazo continuer que à kozala na 2023 donc ye azali parce Moïse Katumbi koto est-ce que à kozala vraiment la to beta masolo ya élection Congo est-ce que to ko tanga ka Moïse Katumbi na makambo élection na biso vraiment ya Congo tout en attendant parce que il est pas un candidat non nga na préféré Moïse Katumbi ke ko postuler na Zambie na famille ya mama na ye ba ko voter soka Monique Zambie za mukia ke na Italie bande ko tatene baza kuna ba ko élire président de la République na habité na Italie so baza na président de la République mais ana ko to boyi makambo ya ba étranger tozali na Kabila Rwanda awa nyokoli biso lokola tokufa toye kozwa mwana ya papa na biso Etienne Tshisekedi wa Mulumba toyene awa ye kutunde toyebite soka linga ke na biso wapi mais il y a des présidents bien nani non président Mboka bien on a des micro ba poisson ba loso ekiti masango je crois masango zaki na 98000 ekiti le peut-être na 98000 ça que masango zaki 98000 on a combien de kilos on bon ba ça que on a ba kilos za kama ça que munene boye ko za mulai mo awa boye ekiti ndeko bobet na marché à liberté on a kiti bandeko bazo ke ndeko somo baka ba ça que ndeko bobet ba biloko zo tala na ndo tengo za kana changu bana changu ba ko kanela opamba nani iloko moko na wenzi wana ezate ngane ebisio masangu semoul o to somba ke za 25 kg wana ezala ba saki mobo ya jaune il y a de cela 2 mois na somba kango na 28 000 francs congolais na kena somba ngo lobby na somba yango na 38 000 francs congolais 38 000 francs congolais loso ibandoko za ba 41 000 42 000 mais le loso comme na ba 54 000 55 000 iloko ekiti ezate to misono bakendaka kopeshe na Namibie soki bateki yango na Mweka soki bateki yango na Dimbelenge soki bateki yango wapi awa ta 1 kilo monanité poulet béton nazo mona moka na réseaux sociaux et puis na réseaux sociaux ezali so somo o ba ta réseaux sociaux ba mité mabe basali so poulet azobina poulet azobina bi bokanse bokolia na 2000 na 2020 bokanse bokolia na 2000 na bona ne bosuki de poulet et monanité. Mais au moins il faut qu'on dise ça que basaki masango et mon na marché à liberté bandeko bayanda okende kosomba ndeko na ngai nazaka na masina te donc yango pe moyo ba bisayo ngai nazaka na masina te nga nazalaka na bandali donc pona somba kaka masango fona longwa de bandali ti marché de la liberté et puis yo bi changu wana eza na combien de population changu ka ya pamba wana changu esangisi population ya Gabon esangisi population na ya Rwanda esangisi population na ya Congo Brazza poso ko du commune ya Kimateka pamba wana navoko sati commune ya Kimateka nyonso tu wana eza nombre ya Congo Brazza mobimba kaka population kaka ya Congo Brazza donc c'est toujours bango so Congo Brazza to ko tshabo na commune ya Kimateka bafandi kitoko siko semu na ngo batekelaki nani asombaki te chilombo aza na lokuta okaka lokuta kanisa mwana moyibi moso oboti mwana mabe respecte mokonzi ya mboka papa bongo mokonzi ya mboka so aza lokuta balobaka te chilombo aza lokuta balokuta ngo so pe na bina explique na prouver okomona prouver nanuko chile gelou akosa 100 jours akosa gratuité akosa soto bina tanga wa iza telme belé ekosalanga mutu so de mouton moi to moni yango tozaka na so de mouton na Congo mais wana bandeko bona na biso ngana tuni yo biloko basali wana soki eza so de mouton mais oui yango wana ba présenter wana ngana ndimi yango so de mouton te babiloko wana déjà so oke na limité échangère na fikini na babenga ngo nini eloko na monument ezalaka wana omonaka bonaka elo mo eleka wana te nde beli biso yango batie so de mouton ebandi wapi esuki wapi soki eza dodani tobenga ngo dodani na yebi te soki tobenga na yebi te so de mouton namoni baso de mouton na bapays mosusu ya Afrique awa nafungoli monoko nabi so de mouton ngo yango heureusement nga mpe nazalaka moto atembe nalingelaki ndima eloko wana so de mouton na bimokanisa villageois pamba eloko wana so oke kozwa mutu na mboka nde oye na yo olakisi yo so de mouton andimi ke so de mouton yango sikoyo biso tobotama na Kisasa na maternité Kitambo yo olakisa nga so de mouton yango wana pandake namonaka yango na limité déjà banda mokutu ezalaka déjà donc biloko wana ezali kaka moyen ya tshilo mobabimisa mbongo bayiba
lokola bazoyiba na présidence de la république makasi présidence ya miyibi présidence ya badétourner bazoyiba mbongo ya peuple lokola l'état aza te. Voilà, eza moi pasi mais lelo tokoloba nini parce que tolali tolamuki na sango ya pasi bandeko na biso bakufaki na marché ya Matadi Kibala donc 26 personnes vont perdre vie et le même jour accident salami na nzela ya aéroport ya Njili kuna mata bato bele bakufi tomoni 207 et panzani dans grand car et tout aki yango tomoni le côté mususu susu mutuka ya munene donc et pandi lisusu mituko to benga communément awa ketch batu bakufi na écart seulement il y a 2 jours na ituri kuna kutu ko lobate donc batu bazo continuer ko kufa to ebite est-ce que eza na message moko za caché derrière ba mort ya batu na tamuke kaka boye pona batu lelo pe balobi bebele que non eza ba mort wana ba sacrifice na bango bino batu bozo kende na ba élection ba sacrifice pour que batu bakufa pour ba gagner na bokondi na bango est-ce que ça bon biso batu toujours que une élection oui parce que il dépêche le peuple peu beaucoup lokola biso il dépêche le peuple toujours que na ba élection quand on va pas la candidat député ni na kile ba moment na Matadi Kibala Congolais za makasi na kokima ka makambo ozomona Congolais za makasi na kokima ka makambo soki tozwi mort Matadi Kibala na mort ya accident oyo utosala mawana ya esprit de mort na mort oyo esalami na este wana na kaya ba déplacer eza des cas très différents bandeko bakufi na este wana kuna mutu abomi bango ayebani eza ba occupant ba rwandais bakoti babomi bandeko na biso ba congolais Kagame atindaka bango awa na Congo babomaka ba congolais po batuti ba remplacer bango. Vous comprenez? Ce qui tourne na oyo esalami na Matadi Kibala eza irresponsabilité à l'État. Irresponsabilité à l'État veut dire que le pays est gouverné par les irresponsables. Comment ça? Oui. Place câble à haute tension eleki. Pour que nous côté que la mutunda kuna se ya câble wana ndenge nini cadastre. Câble à haute tension eleki likolo câble wana soko et katani awa to moni kaka o katani okutu nde ya mukie boyoki combien de morts date tangi. Mais bon quand on a fait la câble on a batongi nani tekela kabatu wana bandako nani l'état congolais Kabila tekela kabatu bandako na se wana titi ta bibino kutu bokufa na bino bwa bandeko na ngati Kabila sa longwa c'est là kasino bisaote Kabila tekeli bango bandako lo bibino bokufa na bino et décharger Kabila tekeli bandako lobi bokufa na bino bino bwa bandeko na ngati Chilomboye amoni bandeko na biso bavanda na se ba câble wana partout na mokili balukelaka peuple solution te siko bovandi oyo eza risque tolongoli bino awa totie bino esika boye bokende bango bazotala pe malgré bamort wana esalami baza pe calme bazwi bibembe bake soki batie na morgue nini oyo kape mboka ya soni corbillard komeme bembe eza te ambulance komeme bembe eza te bake kozwa kaka ba DC eki wana nde bakumbe nango bibembe bandeko na biso entre temps Chilombo gaspilla bambongo ko kosombela ba miyibi wana ba député bavandaka na assemblée nationale 500 jeep palissade jeep moko eza na 52 000 ou 54 000 dollars 54 000 dollars tozwa combien d'ambulance toza lango te bandeko bakufiali oyo mu ya na mutuka na ye ya malili soki ya 50 combien de mille Sama Lukonde ye patandi oyo ya senga soki combien de mille oye tous les ministres batani mituka na bango ya basenga combien de mille bayina ngwana pendant que bibembelali wana ambulance ko memongo ezate bazanga soni miyibi ya chef balikala nzela bakanzaka peuple asekela na bango ke to banga botala miyibi bazoleka miyibi to lingi suma kama timoyibi te 2023 soki toke élection ezaka po to benga na bango
bakoya koepose biso lisusu te kagame akoya kotya moto ya lisusu te. Mais eloko nini bozo condamner l'état parce que yo moko lobi bato bazomona bien que sika oyo singa autention eleki wana. Mais pourquoi pas bakende koluka sika musu ya kofanda seulement kofanda wana et à part ça ba maman wana o bazaki na kati ya marché ebele bakoma koteka na balabala faute ya l'état ça va parce que ba pekisa bango bazonga il y a même une photo de circuler ya maman colonel ya Matadi Kibala ye même abandaka kogangela ba maman wana bateka ka libanda bozonga na kati ya marché bazonga kate l'état a la responsabilité place wana na nini irresponsabilité à l'état yako mona zolo baka l'état biso aza irresponsable mama ozala mwana oti soko zakala mwana na yo ya 2 ans 3 ans donc le koyo oyo saka mwana ka koleka pemela mbabola moto te fotika mwana na leka na mbabola wana zika l'état aza tata peuple aza mwana l'état aza tata peuple aza mwana ce que le balabiso faut à l'état pour les athées irresponsabilité à l'état teka na wenzi okoteka na wenzi soko boko teka na wenzi okoteka te o to bengana bango baboya irresponsable irresponsabilité ndi yango wana o moninga na ebiso ke ezali irresponsabilité o commandant lili bengana ka batu commandant lili bengana ka batu te commandant lili akoma ko ndoko leka zo futa ngoso ba 200 ado futa bongo yeli pratique wana te ba futa ba mwando so bateka na balabala 200 ya kokombo bongo tike ezali mbongo asalongo ezali lokola mama lili aza pe kuna omote ninga za munene mbongo ba matungulu bambala bafufu oyo utaka Matadi Kibala kuna ya zwaka 200 olingote ka siko place ngo wana oyo bakufeli wana okopesa lili 200 soko boli lia bengani yo nde pratique oyo tozala nango na Kongo yango wana balobi samedi salongo atosali na salongo te soki police aleki opesi 200 otiki alika ya place wana. Voilà, ndeko katumba to changer sujet parce que l'air ezokende mwambangu to betali solo lelo oyo maître Gims aza nande kuna Daju ba ambassadeur ya musique bien et culture congolaise sur le plan musical et le colonango président actuel Félix Antoine Tshisekedi abakiseli bango sous ba passeport diplomatique na habité okokoloba nini est-ce que baza koleka ba musicien otozana bango na kati ya mboka wa bien ndenge non Daju na Gims ngai nazo tenir bango rigueur ya gravité kopesa bango ba passeport diplomatique j'ai rien à voir avec mais baza ba ambassadeur ya musique nini ya rumba congolaise rumba nini Daju abeta rumba nini Gims abeta rumba nini Daju abeta rumba nini Gims abeta sikoyo nazwa charge nato démarrer bango dernièrement wawa démarrer bango mabe mais na yo va na raisonner tina lobi ya eza faute na bango eza faute ya chef de l'état il est incapable de faire la différence ya R&B na rumba soka pesa ki bango ba titre wana po ba betara R&B ba linga ba jwango to linga pas se prendre ndeko na biso bazui ba ambassadeur ya R&B na biso libanda bongo rumba o bango ba beta te de ngala fe na raboye o da dunde ya ambassadeur ya rumba bongo fali to kocha fali wapi fali to kocha fali wapi fali to kocha fali wapi fali po lelo pe na Kongo na rumba ngo soki fali te to kobina nani fali kutu a beta musique o ba Daju ba beta ka azomi na rumba beti lisusu ok Daju so na rumba odenda mais fali landi bango na arène ba beti azomi na rumba beti tulombo aka mutama be so za mutama beti se ka yebi na ete ko sa différence ya R&B na peut-être ba pesi bon compte papa na bango juna jana na beta est-ce que pour na Daju bien maître Gims va beta rumba bazana posa ba effort rebelle parce que papa na bango déjà za wana beta pe rumba ndinga osakana te jana na ebi kombo na e azaba ba tata na biso akala mais jana na musique ya Congo na ebi te so to beta kombo jana na to beti papa mba to beti jana na to beti vie na biso be vulu ko to beti jana na to beti ma vie de fa to beti jana na c'est du n'importe quoi. Hein? C'est du n'importe quoi. Djanana, a milicier à Kala, a Betra Bazaïko, ah, ça va. Mais Djanana, bête le cola papa Wemba. Djanana, bête le cola vie case. Djanana, bête le cola baba, bavé madilou. Djanana, a bête le cola malonga, te auto, je vais te tirer sur une pour la tatana, pour la tatana, pour la tatana, et salinini.
et ça les tata na bango soka betaki rumba oyo yokana te wana oyo betaki rumba bana ba beti rumba te bana ba beti R&B et comme makambo tata na bana ndeni tout ça clair et comme makambo tata na bana ndengeni. Mais à part ça aussi, avant même Mbappé ça y est, passeport diplomatique, il y a une émission au maître Gimsa Salagi à Boyaki nationalité congolaise. Que Aza place Union Sazalaka, Aza comme français, à Kenda Poto na âge à 2 ans. Et le lieu comme on a, au pays ça y est, opportunité wana, engagement wana ya ambassadeur culturel, il y a musique africaine, il y a musique congolaise. Est-ce que ça vraiment le que Bongisa Minaye? À chaque fois tu le vois manquer à congolais respect. Où les façon à manquer biso le respect, à manquer artistes et musiciens congolais respect. À chaque fois manquer biso respect makasi. Donc on les a manqué respect à manquer envers ba Mopao, ba Karmalov, ba Mukulu, ba le biso du Cap, donc le mot banding wana. Ba Kofiolo midi surtout Mopao na Rome, na Rumba, Mopao. Atayo moko. Donc na kofanda bono ka nze momo boye mer na biso bana bina ngokala mukengeshai. Est-ce que bakimi so beti bilo wana ba mukengeshai wana beta katilelo rumba ndi yango wana yo balanga o gims rumba daju rumba e nzamba limbisa ngai devi boye pe na yibina bango te. Mais est-ce que tu as besoin par complexe ou bien parce que Bazaka Kabana Poto yango batie bango likolo ya bandeko bazana ki? Et ça par complexité. Il y a des choses qui manquent, mais il y a des musiciens congolais qui manquent de respect. Ouemba. Il y a un complexe. On va dans la poto, il y a petit mazara na poto kunat. Valoriser na poto. Oui, azara na poto kunat. Il y a un makamora na poto to simbarate. Makamora na poto to simbarate. Bana poto nyo soyele bona présidence miyibi. Ta DJ yoyo. DJ yoyo akim lambo francophonie. Moi na poto moyibi. Bilomba 14 millions, Marcel Bilomba 14 millions. Na Mbujima ikuna soki na Kasai nini kuna Marcel Bilomba wana. Yepe su moyibi. Mwana poto. Totanga bana poto. Ozomona aza moi kino comment les autres na makama ya busoto te. Au moins tu viens na biso nani 10-23 wana eza code na ngana na vie na ngai 10-23 oyo akomboni na makambo pamba te. Mais le banco moni pega. Non, 10-23 au mona ke baokanga ba miyibi jamais yoka 10-23 bima. Jamais ko yoka 10-23 komone bimi. Po anini ya osala boulot normal, aliaka pena bato azala pena bato. 10-23. Ah, voilà ndeko tozokoma vraiment la suka émission na biso lelo toyoki aéroport international ya Njili bazo changer ngo kombo bazo pesa ngo aéroport Tshisekedi. Est-ce que ça information est solo? Tshisekedi sikaza asengi bango lo wana te. Bango objectif na bango za kufingisa kombo ya Tshisekedi kaka. Tu le monenga zana likambo yela na pouvoir de kufingisa kombo ya Tshisekedi. Mota lo ngona na kombo na Etilombo. Azo komba Tshisekedi alata. Est-ce que Tshisekedi mai sikaza sengi bango ke bolongo na aéroport anga na wana kombo na ngo aéroport Njili o ke no chango Tshisekedi na sengi bango lo wana. Basala nde makambo bayekolaka na IDPS. Soki baza ba incapable ya kosala makambo bayekola na IDPS, batika pe kombo tatanga na kimia. Po lelo ndenge za biso nde to aboy. Na kombo IDPS wala to sambwa to comment qu'on se justifie. Ah bino IDPS te biso IDPS mais bakisaka le peuple. Tshisekedi kutu tango na bota bino mo bandengo na to comment qu'on se justifie biso mususu. Atika komwana kimia toyebi kaza tato ya biologique mazala pe tato ya biso politique atika kosuye komwana jusqu'à ce point là ce que ça vous met en solo Tshilombo tika makambo wana soko lingo pesa aéroport kombo kenda tana jimbele na tonga aéroport mo na Mbujima ikuna ata na kananga apesi kombo Tshisekedi muto boya azate tako ba kolo batikela biso ba belge batikela biso ndeya lingalongola azona jika magama ba comment que moi esika statut na ye esika basali statut za wapi comment que te bote ko inaugurer statut ya Tshisekedi statut Tshisekedi bate sala ngwapi une fois parce que yonde za muto IDPS ngai na yebi place au basali la Tshisekedi statut eza limité bon mais limité pe ya muke eza wana biloko nyoso to domona wana eza façon ya bango ko kinde ko débloquer ba montant pour passer le logo mobo ya $16,000 mais babimiseli yango ba
babimisela yango 1 600 000 bandeko na biso na baza makasi na kimoyibi Tshisekedi a passé vie politique na yo mobimba na limité alebino boko no kozwa statut boko no kobomba ko na sele po sele kuna za razamba siko sika bango basali statut wana po kabila la kinga kata tala kango to nani place bateta statut wana kuna mutu aleta nzela wala mingi koleka kabila zate donc batende kabila tala ka dit n'importe quoi Tshisekedi s'il faut que c'est la Tshisekedi statut fallait basali la na 7e mairie au moins na place commerciale na place commerciale wana ya munene wana tanga katumba na ngena kinde na timwa gerbe de fleurs banga wana beaucoup na bokete to kende kuna to kende ko sala nini po kuna ba juste statut na bango ba tie kuna basaleli kabila kuna eloko bakunda kuna ezala kandi ba ville brequet ya Peugeot eza yebembe kuna te bayani na ba ville brequet ya Peugeot na cercueil bakitisa kuna ebemba Tshisekedi ngana okende ko s'incliner mukono obeta to na Belgique kalate donc Belgique na obeta tout donc nous s'incliner dans cimetière ya Bombaleki ko revient la wana donc nous s'incliner wana bakunda ya te te wana baraka na cercueil ya pamana ba pièce à monter en ligne ya Peugeot ou ya Renault. Voilà, merci beaucoup Ndeko Katumba to komi na suka émission na biso liloba esuka et surtout opesa numéro no ya téléphone na bande ko nyonso ba Hollanda so pe bato ko pesa mbote bazali opesi mbote bato ko pesa mbote bazangi te donc lelo fuma fona banda na ser na ngai Liliane hein Eliane unité s'impose Eliane kengela madila malamu na pesi unité s'impose mobima mbote et sans oublier Miss Nangaï dit Dallas Elia Patience Bekombe on est toujours ensemble Lisa la Zaïroise Bikamba Mbang poto on a besoin na yo la pesi groupe mobimba boza tellement bien la pesi bino bambote bino nyo surtout et sans oublier mon vie à moi Georges Bosaka na Paris wana yaya Fazala et sans oublier encore nazo baksaka toujours sans oublier la baxi souvient Nangaï William Sindoumé avait dans le Canada avant ça makambu vraiment donc wana ma yaya vraiment vikala troté fara et aussi numéro ya téléphone non na téléphone bandeko o bali babenga ndeko o lingo benga to sulula makamwa mboka numéro na ngezali plus 243 ni code na biso te non pesa 250 pamba ya Rwanda plus 243 89 77 17 152 OK plus 243 89 77 17 152 nde yanga numéro wana o aubena na to solola dans les bancs obena na yo moi conseil ezape bien o ko obena na kwa finga to sala ka ndenge ezalaka Voilà, merci beaucoup Ndeko Katumba ozalaki wana pona biso donc on a rappelé Azamoko ya parti UDPS le peuple aux abongo présidé par le président Valentin Moubake. Na bonde to soukisi émission na biso. Merci d'exaucer qui est là derrière la caméra. Bye. Bobette TV, la reine du média. Suivez tous Bobette TV. Avec Bobette TV, ne manquez plus jamais aucune actualité.